Edino image tokomona site oyo panza sango ya Congo ayoyoyoyoyo panza sango ya Congo Edino image panza site oyoyo panza sango ya Congo emission kitoko ye kotalama panza sango ya Congo emission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo donc biso nyonso nsima nango 999 panza sango ya Congo Edino image. Edino image Panza sango ya Congo bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout. Panza sango ya Congo Edino image eh, bolanda yango po yango eza na makambo ya solo e ewutaka na source Edino image papa Edino image ye azwaka tina source Ata fin fond. Tokokutanela wapi? Bapapa, bamama, bandeko nyonso oyo bokontribue boasiste biso na douleur oyo eutaki kozwa famille Nzongo Lezi na ndenge touti koperdre le grand baobab, ma sœur mama Pauline, mama na biso mama Pauline Nzongo, mama na biso mama ministre, que son âme repose en paix. Nazopesa information vraiment ndenge bato bakokende ti corps ya mama na biso Pauline Nzongo eya awa na mboka na ye là où elle réside en France. Donc bandeko basisaki biso ntango tozwaki nouvelle ya deuil ya mama Pauline Nzongo oyo tozalaki na bango lundi na ndako, topesaki programme tokozala na salle oyo du mardi au jeudi po vendredi topema topesa bino programme moko important. Mais bami ya mama Pauline Nzongo, bandeko na ye, bato na ye oyo, bandeko nyonso oyo balingaki mama Pauline Nzongo, oyo balingaki mama ministre, balobi biso tokozela te avant po eya. Bazwi salle oyo di samedi ti ko ekoya. Avant napesa programme, je vous remercie tous vraiment. Na remercier bandeko nyonso oyo basistaki na biso dès le premier jour tozwaki nouvelle na lelo. Na remercier bino, na remercier bandeko nyonso oyo bakontribue na kobenga biso. Na remercier bandeko mosusu bazwi nouvelle mais bazalaka misika, bazwa empêchement mais bobengi biso. Na remercier bino meme oyo baye te, na remercier bino na ba prière na bino ndenge boza kobenga. Merci, merci. Bolingo bolakisi na mama Pauline Nzongo, bolingo oyo bolakisi na masere mama Pauline Nzongo, mama ministre, biso famille Nzongo tokobosana bino mpe. Bolingo oyo bolakisi na koasiste na liwa ya masere mama na biso Pauline Nzongo esuka kaka lelo te, tokende nango. Ti corps ekoya ti tokokende ko rendre ye dernier hommage. Programme ezali Dieu merci d'abord ndenge osali ba démarche administrative mpo tokende kozwa corps ya mama na biso Pauline Nzongo place Nzambe abengaki molimo na ye na mboka ya Chine. Bandeko bakokende mercredi, non pardon, bandeko bakokende samedi, bakokende samedi soki Nzambe asali mpe akosala, bakozonga awa na France jeudi na corps ya mama. Soki corps eye jeudi, tokopesa bino Programme moko très important jour na date oyo tokokende kotala mama Pauline Nzongo. Tokopesa bino jour na date oyo tokokende korendre ye dernier hommage na ndako ya Nkolo na eglise. Tokopesa bino jour na date oyo Tokokende ko rendre ye dernier hommage na cimetière mpo akende na mboka ya Nkolo. Na remercier bandeko nyonso oyo bauti ba Suisse, ba Belgique, bamboka na bamboka. Merci, merci famille Nzongo emoni bolingo na bino. Merci, merci vraiment, merci Kelan Temase, maman Pauline Nzongo se repose en paix. Elle était une grande dame, les baobabs. Elle a tout fait ce qu'elle voulait faire dans sa vie. Elle a aidé la famille. Elle a aidé tout le monde. Elle a aidé les gens même. Elle ne connaissait pas. Que son nom vraiment se repose en paix. Bandeko na nga vraiment merci merci. Bolingo oyo bolakisi na famille Nzongo mpo na liwa ya notre sœur, notre maman, maman Pauline, maman Pauline Nzongo, maman ministre, tokobosana bino te. Que son âme repose en paix. Merci. Lelo solution ezwami global PM service service funéraille esali makambo ofuti awa basaleli yo makambo tout na kin pepele wana na bokasi ya Patrick Malwavengi ye kutu basolangana na nzela te makambo tout bureau communiqué écologique yo pesi kaka photo cercueil corbillard chapelle ardente nyonso uta na poto babashe bakiti miziki oyo kobeta na matanga nyonso wana uta na poto makambo tu wana awa bokosolola na biro biro na bango eza na chateau rouge na chateau rouge nga nabongi chateau rouge solution ezwami makambo te oyo balelaki boye totindi boye te donc nyonso ezoleka awa soki mpe famille eza na mobulu baza awa na capacité kozwilo police nationale eye mpo esala sécurité leve du corps bato bakomema yango bata sécurité balata uniforme suka na masolo ofuti awa bakundeli yo mowei na kini na ndenge ya bien na bakalite ya bien miziki ezali oyo olingi ebeta ya mboka na bino mboka tout bakozwilo miziki okobeta na suka masolo oye kozwa dvd oyo bakundaki na bafoto ndenge nini elekelaki suka na masolo ezali na 25 rue Léon metro Chateau Rouge okoki kobenga bango na numero oyo 01 44 92 82 85 to te na portable na bango 06 52 56 67 16 ou bien na 06 26 69 64 00 Global PM Service Funéraire Patrick Malwavengi Bawei.